Ekirindi ka yele o biso ekirina biso tozalaka pe ya kobebana me tobongisaka nani amona ngo deja boza kobebana te bozalaki kobebana ata mokete wana ezalaki maseki oyo nde ya sikoyo obel ebien bobebani alors bo siporteko totala siko penza soki bozalaki ekiri nayoki mama moko alobi kokompare yango na ekipe nationale ekipe nationale kutu ezalaki bien mama kokompare yango na ekipe nationale te ekipe nationale ozolobela ya super talent ya Karine Mokonzi ezanga adversaire le Kardashian totiaki yango kaka ko po edekore donc eza neti odekore quelque chose nekala na yo odekore eloko moko boye donc totiaki yango kaka edekore me dekoraki mpenza te po ekipe nationale yango moko eza na décoration nyonso donc totiaki yango edekore edekore ebebisaki décoration okomprendre mama sala neti na ndako na odeko tala kaka yo moko na nzoto no ntango oza na beauté na yo makambo nyonso complet siko ntango otiaka makiyage po edekore no obima mwa bien me soko omoni omoni yango kuta ebebisi yo olongoli yango wana le Kardashian sikoyo o batiaka bango na ekipe nationale mama me bon eza forma kolobela ekiri ndika oyo ezaka neti ndika me ndika ya kopola mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando teo mbote bajeune garçon na bajeune fille mbote bana mike na babebeo mbote ba sainte anoirite sainte thérèse sainte ingrid kabongo sainte ingrid kabongo olingi kosomba muntuka sudwane benga deni bochoma okosomba muntuka na talo moko ya kitoko pe muntuka moko ya kitoko ekirindika ekirindika ekiri ya soni slesheki ya bekiri bomoni bino moko mbala liboso babebani mbala liboso kaka tsa nazoloba na ntango ya Carmen Odiaka Kotia na ntango ya Grace Temo ntango Janvier Mokonzi apanzaki bango bolanda makambo ya Fivette Mayemba te boki ndenge azoloba te Grace Temo mwana mama na nga soki mpenza bokomi bien na Carmen Odia nga tobebani sima na ngo azoloba susu boye Carmen Odia Grace Temo aza master no te aobongisana yo te tala aza na vertige sima na ngo susu azoloba boye akomi camarade ya nani ya Ladona na Ladona bisika aza sekie yo nde moto okomi camarade ne me ye Ladona antuka azo souhaite tokoma camarade na ye a preferaki Fifi Siwa tomonaki yo kutuna eloko moko te ya ye me kende kangama kaka aobwaki gel Carmen Odia ye palubai kutu alingaka nde yo te piri ye ezalaki oyo ayini malika mane bandeko bozomona neti nazokotela Carmen Odia me wi fo nakotela ye pourquoi parce que kote o baza konte ye baza ebele pe bango bafinga Karine na ndenge akosakana te koleka Carmen Odi
y a pas le bagamabe pour la Karine. Mais ce qui n'a pesé nombre à Batouba Koto, n'a yé, en tout cas, fona kote la gagaye. Atakout na kote liété. Nenea, kelo kelo, alobi bien. Carmen Odia allié bango. Parce que Nenea kelo kelo a salissi concours. Défi Oyewutaki et pas ya Carmen Odia. Fivette Mayemba pe a vota kiango. Carmen Odia Lobaki. Balata kilot, mamae. Mamae. E kirindi kabolata kilot. Bobengi sapena. Yvette Kalombo. Yepa kipa nabino. Bobengi sape. Kipeka peka. Yete. Yane komedie. Bobengi sa. Sincha kapash. Yepe ayako lata kope. Aïa kolata coupé. Mame mili koutou. Ate, mame mili. Glorio langi koutou, salata coupé. Nga koutou fi a makolo mikien alati kilot. Est-ce que na koufi? E bongo yo polata kilot e zalara nini problème? Bien sûr, makolo mikien, malata coupé. Alors, bandeko. Ekirindika eza ekirimoko ya soni. Bazale kirite balinga kiba meka. Makolo kilo. Mutu moko ta voyage a par. E habibi. Kama tu Dubai. Poti poti. Poti poti. E Carmene. Kama tu Dubai. Poti poti. Pou. Et Yvette, comment tu Dubaï? Poto poti, puti puti puti. Et Kalombo, comment tu Dubaï? Puti puti, puti puti puti. Et Malika, comment tu Dubaï? Poto puti, puti puti puti. Et Lorachou. Come to Dubai. Puti puti. Puti puti pu pu. E kirindika bakoma kaka Dubai pe balia. Balia ya mundi bute. Me balia ya sirlankie. Oya lesa kaba soso na Dubai. E kiria soni. Oyo pivet mayemba zoloba. Gaye, grastemo, na lingake makasi amina nga. Nga na grastemo, na zona likambute. Obosa ni nzembo yembela ye. Obosa ni nzembo ya jeto bwa kila kie, omoni ya zasoba. Obosa ni, na kotuna ba oyu babandaka bolingo ya sika. Mobali tango nyoso kobeta kamwasi na efimbo. Mwasi perokola azwa monoko ya mama na ye. Ako finga mobali ndenge nyoso. Obosa ni njembuana oyemba. Obosa ni mura buakela e kortel mangusta. Oya mura kute ala bien. Obosa ni o malika manya buaka muninga malamu njinzi. Wana peza la bien. Po vrema, mutu moko taza na posa za la muninga ya malika. Bon, Carmen Odia, alobi, nenge kaka fivet mayemba lobaka mwasi kitoku. Alor, nene ya kelo kelo asalisi konkuru. Kaka na kacha sita nene ya kelo kelo ba vote, bango tu ba vote Carmen Odia, sauf mutu moko, a vote fivet mayemba. Mais les Kambezaliawa, les Kambuna coupé, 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 coupé de calette, mais coupé pamba. Nga koutou fi a makolo mikien alati kilot. Est-ce que na koufi? E bongo yo polata kilot e zalara nini problème? E kirindika, e kiria soni, e kiri porti porta, gate mouna zo lo bango,
Bon, gamna lo bango, meza solo. Ne kiriwana, ko banda, na bango nyoso, o suki siti na muta suka, nana kene di baite, ba kene. Alors, ba mvwama, rien. Ba koma na mbongo, rien. Ba kokisi ko ya nzela ko ya poto, rien. Pona nini, ba liaki ya sirlankie, o ya salaka nini, ale saka ba soso. Et Carmeni, comme est au Dubaï, poti poti, poti poti, pou. Et Vivetti, comme est au Dubaï, poti poti, poti poti, pou. Et Colombo, comme est au Dubaï, poti poti, poti poti, poti poti. Et Lorachou, comme est au Dubaï, poti poti, poti poti, poti pou. Et Mourachou, comme est au Dubaï, poti poti, poti poti, pou pou. Et Grassitemo, comme est au Dubaï, poti poti, poti poti, pou pou pou. Et Kapashi, comme est au Dubaï, Akimi Akimi Bokangaye, eh. Okoya, okoya golia yo kapash, yo pe foya golia, sir lanke, azo beta penza ya diare. Bwaka mfumbwa likolo, eko bimaka mwamba nguba. Ekiri ya soni, ekiri moko degela sekiri oyoyo, ekiri moko oto kokaka makambu, biso ato beba nakato bongisaka. Bo beba na te, ko beba na nde, yanko yo. Hai, kiri puti puti. Ta mona be kiri, me te, oeze kiri penza, pota poti. Hai, kiri oye, kiri a soni, e kiri boko soni, soni ya ko saka na te, suka na soni ya be kiri, suka, suka. Odialie si bet na malika e. Odialie mango, odialie mango. Odialie minos, kote kene la. Na sali ni kamen na leki malika me, jem mania. Odia. Do odia beti mango, odialie si bet na malika e. Odialie mango, odialie mango. Odialie minos, kote kene la. Na sali ni kamen na leki malika me, jem mania. Odia. Do odia beti mango, odialie si bet na malika e. Odialie mango, odialie mango. Odialie minos, kote kene. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyoso et Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour à Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JPKama nzambe na ngai ba boss bazali JPKama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPKama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPKama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyoso et Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama.
Bonjour, je suis Kelenia Komba, congolaise qui vit vraiment dans mon zone, chef de soi qui est au bout, qui a posé la soeur JP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yanni, Amel, Danger, donc on va se mettre dans le monde à bu ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na koiko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Lenga Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na ba fan Lenga Komba Congolais TV vraiment. Na mon zana, chez la chaque topo, ya boss na so Jipe Kiyama ta ay boss de boss ya ni amenda chez. Donc on va se mettre dans la zaki. Bu ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koiko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.